Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Kole kukongo ya mwenika. Inaya tela mane mumbande. Mufuluza kandanya Kongo. Mufuluza kandanya Kongo. Vita kukongo ya mwenika. Inaya tela mane mumbande. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Kiaje ya mwenika. Inaya tela mane mumbande. Kandanya Kongo. Kandanya Kongo. Tombe ya mwenika. Inaya tela mane mumbande. Usonga tembe kukongo. Usonga tembe kukongo. Ungwame bundu ya Kongo. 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 Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo kumbwame bundu ya Congo tarabiswana toye lisusu antuka na tongo ya lelo bama batata bandeko pambate lelo ezali ya solo pena antuka mokolo mwa misato ya mposo mokolo mwa zomi na misato ya sanza ya zomi na moko mobu ya koto mibale na zomi na libwa tokomi bongo na ngonga ya zomi na mibale na miniti tuku mibale na mibale elingi koloba ete ngonga ya zomi na mibale toujours na miniti tuku na mibale awa na studio na biso en tout cas ezali wa bino mbuta bopele bobala elingi koloba ete malamu koloba donc voilà bama tata bandeko toye tokoka solo pena en tout cas kosolola yango wana tobandi na kopesa bino banso bayenge pe bambote na bino nyonso bama batata bandeko balandi mbunduka monene ya bakulu lelo en tout cas bama batata bandeko tozali solo pena en tout cas na sujet moko kaka tokosola pamba te toye na mateya toye koteya bama batata bandeko yango wana en tout cas mateya ezali na bosenga monene mpona biso parce que ntango boza kokonzama esengeli boteyama bokonzami parce que bozalaki na mateya te lokola mateya ezalaki te yango wana bokonzami me ntango bozwi mateya alors donc okomona ete kokonzama ekosila te avant tokende na mateya wana bama batata bandeko balandi ya Congo bololo tokoloba nano maleki na makambo maleki na mboka ya Paris. Monsieur Tshilombo alias Félix aye na Paris devant une foule immense oyo bazelaki na kati na salle
Alors, M. Chilombo, alias Félix, donc, a qualifié ceux qui s'opposent en lui, donc, bandoki, sorcier. Bandoki, sorcier. Alors, sikoyo, biso tokendaki na archive ya le grand maître Fumanda Nsemi, po tokoka koyeba nano eloko oyo babengi ndoki ezali nini. Ndoki ezali nini. Alors tokei kokweya solo mpena atuka na Congo dietu 3763 epape le grand maître Fumanda Nsemi aza koexplike mpe likambo oyo balobi solo mpena atuka kindoki ezali nini. Eske na kati na badepte ya bunduli ya Congo bazalaka mpe na bandoki na kati ou bien ndenge nini. Tokokoka kotala bamama batata bandeko bana lisanga ya timati na Congo dietu 3763 bongo tokoyeba malamu bamama batata bandeko. Mais pourquoi M. Chilombo alias Félix ya koqualifier solo mpena en tout cas bato baza s'opposer na ye ke baza bandoki. Mais pourquoi bato baza s'opposer na ye? Est-ce que baza s'opposer na ye pour le simple plaisir ya s'opposer na ye ou bien baza s'opposer na ye parce que asali eloko moko ya mabe ou ezosala ke bato bakoka s'opposer na ye? Alors yango wana bamama batata bandeko bana lisanga timati tomika na kotala nano na esika bamama batata bandeko. Et la question est là, pourquoi un grand nombre ya bana somi ya mboka Congo s'oppose na Chilombo? Alors, un grand nombre ya ba ndeko na biso baza ko s'opposer na M. Chilombo alias Félix tout simplement parce que na maponami oyo utaki koleka oyo le grand maître Fumanda Nsemi ayebisaki baimboka ete tokena na maponami wana te passé ekomema biso na crise ya légitimité yango tozokobaka na yango. Bazo s'opposer na ye parce que ye aganyaki maponami te. Moto aganyaki maponami moto mosusu. Kasi ye akei kosala ba arrangement, ba deal, banini. Donc toloba ba arrangement, ba accord secret na mopaya oyo tobengi Hippolyte Kanambe. Parce que esengeli tokoka korapelaka na bandeko na biso bakoka koyeba ete Hippolyte Kanambe c'est un Tutsi rwandais. Aza na ye congolais. Alors c'est quelqu'un qu'on a ramassé par les compagnies multinationales baye ko imposer biso ye par la force na kati ya mboka. Yangana bomoni ye aza na kati ya mboka. Hippolyte Kanambe Alozo Kabila aza conscient dans son intérieur que aza mwana ya mboka oyo te, mboka oyo ezali ya ye te. Mais lokola aza na soutien ya bapaya oyo bamemi ye baimposer ye na mboka yango naza kovanda parce que eza lokola nzete ya etabe, nzete ya likemba soki etelemi yango moko mopepe soki ye makasi donc ekobala ye yango ekokwea. Mais soki batieli yango nzete esimbi yango donc ata mopepe ye ekokwea te. Yango namoni Hippolyte Kanambe soki aza kosentete na kati ya mboka ezali ya ye te parce que ayebi ke donc les compagnies multinationales esimbi ye epesi ye bambundeli epesi ye bamisolo oyo apie na kati ya mboka wana yango namoni afandi ata bokoloba akoningana te. Alors bamama batata bandeko bana lisanga timati et le bon nombre ya bacompatriote banasomi ya mboka ya Congo baza s'opposer na ndeko na biso de la race Matu na kombo ya Félix Chilombo, c'est-à-dire Chilombo alias Félix na kombo ya bapaya. C'est à cause ya bakoro oyo akei kosigner bakoro secret oyo akendaki kosigner akei kosigner na mopaya wana. C'est pour cette raison baimboka barejete ye. Siko total moto oyo akei kosigner bakoro secret na mopaya oyo baimboka bamoni ke azali un terroriste, azali criminel oyo atie bato na ba fausse commune. Mais yo mwana mboka ke kosigner bakoro secret na moto wana
entre wana nana azali ndoki. Ndoki ezali yo moto ke kosigner baccord secret na mopaya oyo bayimboka balingi te, moto azali criminel, moto azali terroriste, aterrorize bayimboka. Donc yo moto ozali ndoki. Ndenge nini ozali ndoki okoka sikoyo kobwakela bandeko mosusu bandoki. Yango na tokomeka nano kotala nano na Congo die to le grand maître Fumana Semi akoma na likambo etali ndoki kindoki toyeba soki yango mpenza ezalaka nini. Bama tata bandeko. Donc wana ma explication tokoki kopesa na mokuse mpenza bama batata bandeko bana esanga atimati parce que Congo die to ezali molai. Alors tokei na deuxième phase na biso ezali ba oyo bakendaki kosopose na boye ya M. Tshilombo na kati ya Paris. Donc ezali na ba oyo ba partisan ya M. Tshilombo alias Félix oyo bakendaki koyamba ye, oyo bazalaki na kati ya sa bazalaki nombre ebele. Et puis ezali na ba oyo donc baye kosopose na boye ya Tshilombo na kati ya Paris. Alors soki totali motango na bango ezalaki moke. Alors en conclusion tomoni ete donc ils ont échoué, ils ont eu un échec cuisant na mobilisation na bango mpona ete bakoka ko combattre boye ya M. Tshilombo na kati ya mboka Paris. Mais pourquoi ils ont échoué? Pourquoi ils ont échoué? Ils ont échoué parce que utiliser moyen ya mabe. Moyen ya mabe utiliser nini? Kei ko revivre bato ba symbole ya franc-maçonnerie oyo Mobutu a domina biso na yango pendant 32 ans de règne, c'est-à-dire la dictature de Mobutu. Donc ba symbole ya drapeau ya un père parti état, donc oyo ezali ba triste mémoire na bato mosusu jusqu'à lelo, esala bango traumatisme soki bato bakima mboka bavandi na mokili mapoto, soki mboka na biso eza na niveau oyo eza nango lelo, banzela eza te, ba autoroute eza te, ba hôpitaux eza te, ba classe ya malongo eza te, c'est à cause, n'est-ce pas, ya règne ya Mobutu. Pillage ya mboka, c'est à cause ya règne ya Mobutu. Alors bamama batata bandeko, bongo sikoyo bino boza kosopose, boza kobunda mpona ete mboka ezo a direction ya malamu. Alors bozo kenda kozwa ba symbole ya triste mémoire wana boya sikoyo kobunda bitumba oyo boza nango mpenza na bosenga. Voilà l'échec. Bozo kokenda ko ramasser kombo ya franc-maçonnerie oyo Mobutu ayaka kotia na kati ya mboka na biso parce que Mobutu bapesaka ye likanisi wana na père spirituel na ye. Abi longola kombo ya Congo parce que ça ko attirer l'énergie ya le Seigneur à Congo, sinon oko régner te na kati ya mboka oyo. Zwa peuple wana bungisa ye, komisa ye peuple zaïrois, c'est-à-dire une aberration ya appellation en Zadi, okomisa bango sikoyo un peuple donc aberrant. Donc okomisa ye zaïrois. Donc un peuple égaré, un peuple aberrant. Et c'est pour cette raison Mobutu a régné na kati ya mboka na bambula ebele. Sikoyo bino bozo bunda bitumba solo parce que toza na ere ya verso. Toza na ere ya verso, c'est-à-dire ere ya kinatimasa ya kozwa kantini na ma ya kosopela lokuta, kosopela solo pena en tout cas ba kisi ya ba franc-maçonnerie pona ete erenye si mboka na biso te, erenye si biso te. Alors sikoyo bino bozo bunda bitumba solo esengeli boza na bilembo ya bana bilaka, bilembo ya tata nzamba Pontolendo. Sikoyo bino bokena kozwa bilembo ya franc-maçonnerie.
mais bozali englouti na héros ya verso ba mama batata bana englouti yango wana bozwi échec dramatique omoni moto moko akoki komema bino solo mpena atuka na bobungi mpe bino nyonso tu bobungi soki likanisi wana bozwaki yango epai ya Terminator Ngwanda, alors donc vous avez commis vraiment les erreurs graves esengeli ke boko korépéter yango te erreur wana bamama tata bandeko bana basengaki banza parce que en voyant tout simplement basymbole wana badrapeau impère parti état bato mosusu bakoki kozala na admiration ya opposition na bino mais ntango bamoni kaka basymbole wana azongi na nsima akanisi donc ayini bino napesi bino makanisi awa nalobi oui on peut s'opposer n'est-ce pas na drapeau oyo ya Congo, c'est-à-dire s'opposer na réduction ya couleur bleue esengeli bino bosala sikoyo badrapeau oyo bozongisa yango na couleur bleu foncé. Donc bango soki basimbi le bleu ciel oyo ezali donc la domination ya coalition tuti na kati ya mboka na biso, bino sikoyo bosimbi drapeau ya bleu foncé oyo eza koattirer l'énergie du Seigneur à Congo. Le bleu foncé ezali elembo ya bolingo ya tata nzambe apungtulendo. Donc l'amour du Seigneur à Congo, ça symbolise par la couleur bleue. Mais tellement que la plupart ya bino ba combattants bozana bino donc ba christianisé. Même ata bakoyebisa bino makambo ya bosolo bokoyoka te. Il faut nde bomona na miso. Yango le grand maître Fumana sema lobaka malheur à tous ceux qui comprennent en retard. Et je vous dis, soki bozalaki en possession na ba emblème wana ya bleu foncé, alors donc bongo kosala succès moko extraordinaire. Bongo kobenda une certaine énergie bokoyi kondima te koyeba te bamama batata bando. Parce que la couleur, le drapeau, il y a 3 couleurs wana ya Congo, c'est-à-dire bleu, jaune, rouge. Eza koloba makambo ebele, eza ko symboliser makambo ebele. Mais voilà, kozanga koyeba bolandi bato oyo bazana boyebi muke, alors bino pe bokoti na boyebi muke wana, alors tala le chèque oyo bosali kuna na kati na pari. Alors donc eko akote ya bino prochainement bosala yango te bokoka kobwaka zana mato ya koyoka bamama batata bandeko bana lisanga timati. Alors tikana otokota na mate ya bamama batata bandeko tuyinde na mate ya awa lelo. Mate wana eza na kati ya Congo dieto 3763. Na kosenga na bandeko na biso bo partageaka Congo bololo. Ayez le courage de partager le Congo bololo. Bama tata bandeko. Po mutayo kaka nambala moko te. Kasi malem akoyoka akobanda ko comprendre. Yango tuye nanu lelo toro bapena na malembe nyoso tu bama batata bandeko. Lela tozali kolobela état d'être adepte ya bondu ya Congo. Ndenge ya kozala moko ya balandi ya bundu ya Congo. Némanda Nsemi est un grand ancêtre bantou, venu en mission pour guider les bantous d'Afrique centrale en ce début de l'ère du Verseau. Némanda Nsemi a un mode de vie qui obéit à un code moral très strict. Ainsi, même des simples cigarettes, Némanda Nsemi ne le fumait pas. Omoni, fumu Némanda Nsemi. Donc, azali, koko na biso ya kalakala, ya race bantu. Oyo aye na kati na Afrique centrale, na mission moko monene. Mission na ye ezali nini? Ya ko guider
ya kotambwisa solo mpena bana asomi ya mboka ya race bantu bamama batata bandeko na ekeke ya kinatimasa. Alors donc yango wana fumu mwanda asemi aza na mode de vie lolenge na ye ya kotambola oyo azali kotosa lolenge na ye ya kotambola e lolenge wana ezali très très strict. Yango wana en tout cas meme ata cigarette oyo apamba likaya fumu mwanda asemi afimaka te, amelaka te. Fumu mwanda asemi amelaka likaya te, amelaka bangi te, amelaka eloko te. Ene mwanda asemi ne fume jamais du chave. Par contre, il y a des adeptes de Bundu dia Congo qui ont appris à fumer du chanvre dans leur vie antérieure avant d'adhérer dans le Bundu dia Congo, dans Bundu dia Congo. Ainsi, aujourd'hui, fumer du chanvre, ce n'est pas ne mwanda asemi qui leur a appris à fumer du chanvre. Omoni fumu mwanda asemi ya melaka na ebangi te. Et par contre, donc, eza na ba landi oyo baza na Bundu dia Congo oyo bayekola ko mela bangi na vi na bango ya kalakala avant ke bakoka koya kokota na kati ya Bundu dia Congo. Me lelo oyo soki bango bazali komela bangi ezali te ke fumu mwanda asemi moto oyo ayekolisi bango komela bangi, komela lotoko, komela likaya. Eza fumu mwanda asemi te moto ayekolisi bango. Ne mwanda asemi a été sacré dans le ciel comme étant le Longia Congo de Makandala. Traduit en français, Longia Congo veut dire l'instructeur du Congo. Ne Makandala veut dire le chef politique et religieux, mais par religion, il ne faut jamais entendre le christianisme colonial. Donc, fumu mwanda asemi, ye en tout cas, azali moto oyo azali sacré na mokili ya molimo lokola donc molakisi. Azali longi ya Congo de Makandala. Soki to traduit yango na français ezali molakisi ya Congo. Alors Makandala elingi koloba ete donc mokonzi ya politique pe na bonzambe. Kasi soki tango tozoloba bonzambe tozosala allusion te na christianisme colonial. Tozosala allusion te na christianisme colonial. Parce que bandeko sengeli bakoka kosala différence wana batata bande. Tango tozoloba chef religieux ezali bonzambe oyo ya bakoko na biso. Car pour ne mwanda asemi, par religion, il faut s'attendre à la religion initiatique des anciens sémites noirs. Donc, par religion, pour ne mwanda asemi, il faut attendre le Bukongo, qui est la religion traditionnelle Congo, qui est un reste de l'ancienne religion initiatique des anciens sémites noirs. Donc, na yango, pona fumu mwanda asemi, bonzambe, oyo ye azali koloba, donc lingombo azali koloba ya bonzambe, donc ezali donc bonzambe oyo ya boyebi ya bakoko na biso baindo ya kala. Yango wana donc religion lingomba pona fumu mwanda asemi il faut koka koyeba ete ezali nini, ezali bokongo, ezali christianisme te, ezali pe secte te ndenge ba charlatan balobaka bamama batata bandeko bana isanga atimati. Donc ezali bonzambe ya bakoko na biso, bonzambe ya bakoko na biso oyo ezali donc le reste donc ya religion la lingomba ya kalakala oyo ya boyebi ya bakoko na biso baindo. Et cette religion initiatique dit que tout homme et toute femme est un mandat, donc un esprit divin qui a toute la potentialité du pouvoir du Père Céleste qui est Nembumbawa Wumba Zulu Toto.
donc na kati na bonzambe na biso ya bakoko na biso elobi ete moto nyonso tu mobali ezala mwasi donc azali na elimu ya tata nzambe ya mpungu tolendo na kati na ye. Donc moto wana pe mwasi wana aza na potentialité na nguya nyonso donc ya tata nzambe ya mpungu tolendo bama batata bandeko bana lisanga antimati. Donc moto nyonso tu ndenge azali wana aza na elimu ya tata nzambe na kati na ye mpe aza na nguya nyonso wana ya tata nzambe ya mpungu tolendo moto. Donc la religion pour le monde ensemi est l'art d'apprendre à l'homme ou à la femme comment développer le mandat qui est en lui, afin que l'homme puisse devenir un petit Dieu qui marche sur la planète Terre. Donc, bonzambe, il faut mandat, c'est maza koloba. Ezali donc lulenge ya ko apprendre moto pe mwasi, ndenge ni akoki kokolisa solo penda bonzambe ezali na kati na ye, na tina ete akoka solo penda kokoma nzambe ya muke na kati ya mokili oyo. Mais tandis que soko za na kati ya christianisme baza kolalisa bonzambe no eza na kati na yo pongi bako apprendre yo jamais okoka kokolisa solo penda bonzambe eza na kati na yo po tokoka kosala makamu isi na kati ya mokili oyo. Bakokende koramase yo toujours mwa baverset biblique po baya kobombarde yo na yango po elalisa yo véritable pongi e hypnotiser yo bama tata bandeko bana lisanga atimati mawa. Donc okotika kokoma jamais un petit Dieu ou azali kotamba na kati ya mokili oyo na kotikala kovandaka na kati ya christianisme colonial. Pour Nemandansemi, Dieu est l'homme de plus grande énergie, de plus grande vibration, de plus grande lumière. Ainsi, pour Nemandansemi, prenez l'homme, spiritualisez-le, donc élevez son taux vibratoire, et il va devenir un Dieu qui marche sur la planète Terre. Pour Nemandansemi, moto azali solo pena na nguya na kati na ye. Et azali solo pena na mwinda pena ya makasi na kati na ye. Yango wana pona Nemandansemi, zwa moto kotisa ye bonzambe na kati na ye. Kolisa donc solo pena nguya oyo eza na kati na ye, okomona moto akokoma solo pena nzambe oyo azali kotambola na kati ya mokili oyo. Mais okovanda na kati ya christianisme colonial, okotikalaka jamais kokolisa bonzambe oyo eza na kati na yo. Jamais. Okotikala kaka kondima amen, balobi amen, dit amen, lokola ndenge koswanika alobaka na bato bandimi na ye, o balandaka ye, soka asisi alobi dit amen, bango pe alobi amen. Donc, bandimi. Bama tata bandeko bana isanga atimati. C'est cela que le grand initié qu'on appelle Walesa. Donc, un Walesa, c'est un homme Dieu. Jésus-Christ, c'est-à-dire Yoshua, est un Walesa, un homme Dieu. Fumukimbango est un Walesa, donc un homme Dieu. Bouddha est un Walesa, donc un homme Dieu. Donc, na kati na boyebi, o ezali na kati na bonzambe na biso, tobengi yango, donc Walesa. Walesa ezali moto oyo, azali moto nzambe. Lokola ba Yesu Kristo, Yoshua azalaki moto nzambe, lokola Fumukimbango azalaki moto nzambe, et puis lokola Bouddha pe azalaki moto nzambe. Nemandansemi n'est pas un politicien ordinaire, car il est un politicien teinté de la spiritualité. C'est comme cela qu'il faut le comprendre. Sinon, vous tapez à côté. Donc, Nemandansemi azali, donc, politicien ordinaire était. Aza politicien lokola ba fayilu te, aza politicien lokola Chilombo alias Félix te, azofinga bato bandoki, azali politicien lokola bangbanda te, azali ba politicien lokola babemba te.
Donc, azali politicien ordinaire était. Azali donc un politicien ou azana kat na bon azana bonzambe na kati na ye. Et c'est comme cela que il faut qu'on comprenne nani wana fumo manda nsemi. Sinon, oko risque ou taper à côté bama batata bandeko. Il y a des adeptes de Bundu dia Congo qui sont des sorciers. Ce que tu continues à taper à sorcier. Il y a des adeptes de Bundu dia Congo qui sont des sorciers. Mais ce n'est pas Nemwanda Semi qui leur a donné cette sorcellerie. Cette sorcellerie provient de leur papa et leur maman qui les ont mis au monde. Nemwanda Semi est content de leur apprendre que la sorcellerie est une force divine qui peut aider un peuple à se libérer. C'est ce qu'on a cassé boyoki en malam. Le grand-mère de Fumanda Semi a le Bible. Parce que bango alobaka na Fumanda Semi azali ndoki aza kopesa bato ba ndoki o aza na kati na Bundu dia Congo bongo na bongo. Le grand-mère de Fumanda Semi alobi boy. Alobi na kati ya balandi ya Bundu dia Congo oto bengi badepte ya Bundu dia Congo. Donc eza na ba mususu oyo baza na ndoki. Baza bandoki. Bandoki bazali. Kasi ezali Fumanda Semi te moto apesa bango kindoki wana. Kindoki wana euti solo pena na papa na mama oyo abota bango na kati ya mokili oyo. Papa na mama bango nde bato bapesa bango bakindoki wana. Kasi Fumanda Semi azali très content. Azana esengo ya ko apprendre bango donc que ya kolakisa bango ete kindoki oyo bozali na yango ezali solo pena nguya ya tata Nzambe apungu tulendo oyo ekoki kosunga baimboka po ete bakoka kokangolama. Tala okwa ndenge mboka na biso ezali kokonzama. Kindoki ezali bandeko na biso baza bandoki baza ebele na kati ya mboka pe na kati na mokili mwa mputu baza na yango. Mais soki bakoti na Bundu dia Congo baprendre bango bautilize nguya wana ya tata Nzambe baza na yango bakosunga bandeko na biso po toko akose libere tokangolama. Tala mopaya lokola Hippolyte Kanambe, Joe Kanambe, Jeannette Kanambe bazo ya kodomine bino na kati ya mboka na bino. Et pourtant toza na bandoki ebele na kati ya mboka. Soki bandoki wana bakotaki na kati ya Bundu dia Congo baprendre bango valeur ya bondoki ya nguya wana ya tata Nzambe baza na yango. Donc bakoutilize yango na sens positif po ete tokoka solo pena kobenga na bapaya oyo baye kodomine biso. Voilà eyo babengi solo pena kindoki qui est tout simplement la force ya tata Nzambe apungu tulendo kasi baza koutilize yango na sens ya mabe pona kodétruire mboka. Le grand maître Ho Chi Minh donc l'a fait au Vietnam où il a vaincu les Français et les Américains. Dans l'évolution spirituelle, Nemwanda Semi apprend aux adeptes de Bundu dia Congo que évoluer spirituellement, c'est avancer munzila Congo. Albi kakana kindoki wana. Albi tala kuna na un grand Ho Chi Minh donc na Vietnam. Bango ba utilisaki na sens positif nguya na bango po na ete bakwa kolonga ba français na ba américain bayaka kokonza bango. Na kati ya évolution spirituelle. Donc Fumanda Semi aza ko apprendre na badepte ya Bundu dia Congo que bakoka solo pena ko évoluer spirituellement. Pona ete bakoka kokende solo pena komata solo pena na munzila Congo. Tous les grands initiés Congo savent que Nzila Congo, Way of Life, la voie Congo de la vie, c'est la colonne vertébrale. Et cette colonne vertébrale commence plutôt par ce plexus qui est situé à côté de l'anus et cette colonne vertébrale se termine dans la tête de l'homme ou de la femme. Alors, donc,
na kati ya na ba grand initié Congo bao baza na boyebi solo mpenza en tout cas ya munzila Congo ya nzela Congo. Donc nzela Congo elingi koloba ete Congo Way, donc nzela ya boyebi toloba batata bandeko, donc nzela ya lobiko, hein? Nzela ya lobiko, munzila Congo ezali nzela ya lobiko. Donc yango ezali donc lokola mokongo, colonne vertébrale. Et cette colonne vertébrale ebandaka solo mpenza donc yango ezali situé à côté ya anus. Et cette colonne vertébrale eza kosuka solo mpenza na mutu ya moto ou bien na mutu ya mwasi. Parlons de Nzela Congo. Les grands initiés Congo parlent du bas de la montagne et de Mbata Mongo qui est le sommet de la tête. Nzela Congo, l'homme doit apprendre l'énergie féminine qui est dans ses testicules et la faire monter le long de la colonne vertébrale jusqu'à ce que cette énergie féminine va fusionner avec l'énergie masculine qui est à la tête. Donc, tout le monde Nzela Congo. Alors, les grands initiés Congo bango balobi, les bas ya montagne, hein, les bas ya montagne en Mbata Mongo, où ezali solo pendant le sommet, donc mutu. Nzela Congo ezali solo pendant en tout cas mutu oyo aza ko apprendre nguya ya nguya ya mwasi, où ezali solo pendant en tout cas nakati ya ba testicule, où ezali ko faire monter yango tout au long ya colonne vertébrale pona ete ekenda solo penda nguya wana ekenda solo penda na kofusionner na énergie na nguya ya mobali oyo ezali komata ti na mutu. La fusion de l'énergie féminine et masculine kosangana wana ya nguya wana ya mobali na ya mwasi na mobali, le grand initié Congo l'appelle les mariages. Yango wana ba initié Congo babengi yango donc libala. Ces mariages de la tête créaient beaucoup de lumière qui entoure l'homme spiritualisé et qui forme le cercle qui entoure la tête. Donc voilà, fusion wana, kosangana wana ya mwasi na mobali, ba grand initié Congo babengi yango solo pena libala, et mariage wana libala wana, donc ya euti na motu, ou ezali solo pena kosala mosala ya kobimisa solo pena mwinda, ou ezali koentouré kozinga solo pena en tout cas moto oyo mobali oyo azali solo pena en tout cas na nguya ya tata nzambe apontulendo, ou ezali kozinga solo pena en tout cas mutu bama tata bande ko limbisi, ou ezali solo pena kozinga mutu ya moto oyo azali solo pena en tout cas bopeto. Ou babengi yango solo pena sur le cercle de la sainteté Bukongolo lwa balongo. Donc ezali solo pena cercle ya ba santu ou babengi yango lukongolo lwa balongo. Nzela Congo de l'évolution spirituelle, on a atteint le degré le plus élevé qui est le 999. C'est à ce degré que l'homme est proclamé être un Walesa. Maintenant, prenez le 999 et renversez-le, il devient le 666, qui est le nombre de la bête, donc de Satan. Nzela Congo ezali solo pena en tout cas kokola na nzela ya molimo oyo e atteindre degré oyo ezali likolo oyo tobengi solo pena motango kama libwa na tuku libwa na libwa, donc 999. Alors donc degré wana soki moto atteindre degré wana, donc ba proclamer ye, donc akomi solo pena en tout cas un Walesa. Alors ce qu'on voit 999 kama libwa na tuku libwa na libwa balola yango renverser yango ekomi 666.
Ok, 666 ezali symbole ya Satan, ya nyama, ya Satana. Symbole ya Satana yango wana. Vous voyez donc que le pouvoir de Satan n'existe pas. Bon, moni bino moko ke Satan aza ata na pouvoir moko te. So yango wana soki bokoti na kati na bundu ya Congo, bo apprendre mate na kati ya bundu ya Congo, boko banga na bino Satan te. Mais tala ba oyo ba christianiser oyo, baza na kati na binzambi nzambi, baza na kati na catholique, baza ba sika nini babelaka kombo na Yesu. Ils ont peur de Satan parce que baza na mate ya te. Okoyoka bango kaka tobimisi Satan, tobengani Satan, mikolo so babengana kaka Satan. Parce qu'ils ont peur de Satan parce que baza na mate ya te. Pama batata bandeko. Est-ce que bosu boyoka na esika moko oyo ba oyo baza ba adepte ya bundu ya Congo baza koloba ke tozo bengana Satan? Non, parce qu'ils savent que Satan utilise tout simplement la force du Seigneur à Congo renversée et que aza na nguya moko te. Bama batata bandeko bango bazali au-dessus ya Satan bama batata bandeko bana lisanga timati. Alors c'est pour cette raison, ne perdez pas votre temps. Kuna na katina binzambi wana. Ne perdez pas votre temps. Kolekisa ngonga na bino. Ya mwa motalati mwa cravate na mwa veste na ye. Aye wana komi kote ya bino asimi mokanda wana ya ba kolon. Azo te ya bino. Azo bangisa bino na makambo etali bo Satana. Satan qui n'a même pas lenguya. Bama tata bandeko. Bo bimakuna. Bokomona tango bo bimakuna bo koti soro pena kati ya bundu ya Congo. Vous apprenez la force na kati ya bundu ya Congo. Vous n'avez plus la peur de Satan. Et au moins encore, bo zata na force na bo bangi mokote na bato oyo coalition tout oyo bayo dominer bino na kati ya mboka na bino pe bazo boto na bino mabe na bino bo nzala miso bozo tala mais kasi bozo tala te. Bama tata bandeko. Donc okomona ete moto lokola Chilombo akokaki jamais kokenda kosigner baccord secret na Hippolyte Kanambe. Soki akende kosigner baccord secret na Hippolyte Kanambe parce que aza na bobangi, aza na kati ya bonzambe na bapaya, pe atondi na bobangi, alors yango wana ifa akenda kosigner baccord secret na bapaya de façon que bapesa ye bokonzi. Bama batata bandeko bana lisanga automatique. Donc voilà. C'est seulement le pouvoir du Dieu que Satan utilise en inverse. En d'autres termes, c'est seulement les 999 donc inversé qui devient 666 la forme négative, donc Satan. Donc, Satan zana na nguya te. Ezali tout simplement nguya tata nzambe ya punktulendo o Satan za ko utiliser na sens inverse. En d'autres termes, donc, à 1999, renversé en et comme 667, a commis ko utiliser en donc la forme négative, donc c'est Satan. Satan a utilisé Kanaï tout simplement la forme négative. Bama tata bandeko. Azunguya tata nzambe a punktulendo a renversé ango a commencé na misala mabe. Ya moni bato lokola ba Kagame baza ko utiliser nguya a Satan. C'est pour ça nguya a Satan mosala nango ezali ko sala bato mususu mabe. Ko former ba terroriste pour ba ko terroriser baninga. Moni bato lokola ba Yoweri Museveni. Et c'est ces gens-là que Okomona Chilombo aza côtoyer. Parce qu'il lui-même est dans le satanisme. Chilombo Félix est dans le satanisme. Et c'est pour ça que moto azali na nguya tata nzambe fumanda semi ake kotala ye po akutana ye. Lokola ye aza na nguya ya Satan, mais ce Chilombo alias Félix, il a refusé de voir un homme saint parce que azomona a été bakolongola ye nguya ya Satan wana aza na yango. Donc amona ete lokola eke akoza isusu na nguya te. Voilà bama batata bandeko bana lisanga atimati mateya na kati na Congo bololo. Bama batata bandeko bana lisanga atimati. Voilà, tokomi na suka ya manaka mabiso. Vos commentaires sont nécessaires. Et voilà, et vos questions aussi sont nécessaires. Bama batata bandeko bana lisanga atimati. Alors, eloko tokosenga na bino tout simplement partagez Congo bololo. Je vais dire Congo bololo. Partagez Congo bololo. Parce qu'avec Congo bololo, tu peux apprendre des bateaux, les choses au bango ba éviter. Pour ba kwa koyeba. Pour ceux qui bazo konzabino parce que bozana boyebite, mais tant que bozana boyebi, alors à ce moment-là, ba ko konzabino isusu te ba ma batata bande ko bana isanga timati.
Merci Mink, matondo mingi na bino banso, obolandi biso. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumumanda Ansemi, et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo et Ibobo.